La chanteuse Jael Show asali exploit monene na kati ya Matadi. La chanteuse, la chanteuse Jael Show meme na kati ya concert kombo ya Fally. Donc aza penza royaume ya ndenge akosakana te. Kuna pe abambi libanga toujours. Na molili te mpo namonaki eclairage eyalaki wana. Mpote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko ba oyo bazelaki rando eya, internet eyinda, Jael Show na leader icone Carine Mokonzi la Baronne eza te eza te bazali ba camarade ya kitoko na ndenge ya kosakana te surtout na moment oyo modèle bazosolola modèle Carine azo appuyer azo encourager Jael Show na cote musique na ye mpe na ki camarade na bango somo kuna mpe Jael Show azo encourager aza ko se encourager ye moko mpe azotambola toujours na nkombo ya oyo aza leader na ye le king na Gauthier Mascotte manager na ye alors Jael Show na Matadi vraiment Jael Show asali spectacle oui tout d'abord ye moko boyebi mama ya bana mibale mais ntango akotaka na scène ozo sentir neti nani abota te mwana mwasi aleki 30 ans mais ntango akotaka na scène ozomona neti nani aleki 25 ans te alors Jerry Show azo continuer continuer azoloba bien continuer continue ou bien contu continuer bandeko il s'agit boyoki makambo nalobi boyebi no boyoki na prononce bien to mabe bocomprendre kaka eh. Epuis nasala yango esprit te bokoloba papa robo osalaka esprit mpo bakisa ba minute mpo tobenga bandeko na biso bakotala papa moko ya zoba te nasalaka esprit te oh bino mpe bosalaka esprit bino mpe bosalaka esprit te bokomela nga papa zoba papa oyo balobaka estudio te balobaka studio bino te balobaka estar te balobaka star bino te alors so bino bosalaka esprit te koma ngai na kosala esprit hein? Natambolaka nde na b'express ya voiture te ya train ya avion mpe yali jet privé me namata yango te mpo nazwa yango kaka foker ya nouveau modèle loba na luwa yango bon tokende alors Jael Show la chanteuse de la musique facile la reine de la musique facile ndenge aza wana fo koyeba yango nga namoni selon ngai akozwa coup de fil ya le king ouais normalement na ndenge le king azalaka alinga kozwa coup de fil ya le king te mpo makambo asali mikolo oyo mpe azokontinue kosala yango bino moko boyebi asali yango mpe na concert mais akozwa coup de fil ya le king na sens nini? Po apesaka mbote. Oui, le king asalaka yango. Asala yango na mbuta likazu. Hein? Alekisa un mois te apesa mbuta likazu mbote te to atune sante ndenge nini. Eh. Omoni? Le king atunaka te ke ah, osali émission bien to osali boye rien. Ah, mbuta likazu mon vieux, abengaki kutu grand frère. Boni sante kitoko hein? Na ndako bien ah bien. Bien sûr mbuta likazu mikolo mosusu alelaka. Boyebi kaka kolela non? Mais akobenga yango kolela te. Akobenga yango kokoko. Wana na batole. Bongo ndenge elelaka. Elelaka te soki obeti na porte kokoko. Na batole elelaka kakacakaca. Bon, eza pe pasi eh, kopesa ba mbuta likasu mbote ndenge wana te kisi njora kisi njora kuta oloba eloko te manike yo olingi oka kombo wana te bon nga mpe naolobela ye te naolobela Jelly Show oyo aza ya biso equipe nationale ya super talent ya Karine Mokonzi alors bazosala miziki ya bien nga naza fanatique na ye nene ya kelokelo fanatique ne ayembaka me banzembo na ye etceteri etcetera alors bandeko awawa jeli show ndenge aza wana tokomesana na ye tolinga tolinga te tokomesana na ye bapesi babendi ye matoi bapesi ye reproche en public na Carine Mokonzi la baronne soki apesi ye eza te na prive apesaki te na prive apesaka na whatsapp apesaka mais soki apesaki ye na public mpo bino tout deja si bo preparaki surtout ba zozo baloba eh Jael lelo abalukeli le grand Mopao Carine avandi nien alobi eloko te hmm. Lokola la baronne ye mama socio, réseaux sociaux asali ye reproche liboso nanu na ndambu ya emission baye na oyo ya deuxième asali ye reproche en detail ya mobimba neneya pe akoti neneya pe asali reproche bien sur neneya azotambola na conteneur ya essence na briquet to na dynamite mpo apelisa moto mpo boyebi neneya azali grande pyromane mais Carine Mokonzi asali koleka oyoyo bolingaki koloba na ye asala nanu bolobi te sasali mais Jael Show alakisi akontinue kutu mpo na Matadi alobi yango ntango azotanga komba le king azo enchaîner mabanga na molili azobeta na Matadi abeti na eclairage mpo nga mona mona eclairage na moi azobamba ye azokipe mabanga te mpe azobamba te ke o ezwi ezwi te azobamba direct mpe azotanga bakombo mama riva biso tobengaki ye mama riva na tobenga ye revinu te soki revina soki revinu mbala liboso ngai nayoka mama riva babengi ye revinu na mwana mwa moke ore abenga ye ya revinu eh, ah, nakeba kutu koto jelisho aza ya biso ah. heure moko na debordaka eh, nakende na basentiment ya mama riva tout d'abord azwaki fiancé soki azalaki célibataire ntango mosusu na ngai nakende na ngai na continue basentiment yango. Mais lokola mpe azoni okipe, fo nalobaka makambo ndenge eza. Ah oui, surtout Jael aza ya biso. Nakoloba nanga contre Mama Riva te. Mais nakokotele mpe te. Aza dejà engagé non? En plus akomi kutu na fiancé, copain kutu te. Soki copain tolinga tosala neti Felix Wazeka mokwa bongo alobi no mwasi soki alobi aza na mutu continue bolite mais oyo aza na fiancé na continue na lite pourquoi ata nayebi basi ata aza na fiancé akotiaka miso a part nga awa na fiancaki na niosi malika mania ata na presente epa na bango te me toyokanaki nakenda kozwela nga nani jimo paradis te donc nga ntango nazo fiance ye ye atiela nga deja plan b nga nazoba malika man olingi tobalana oui robot mais na mutu na ye sasalaki 3 plan b après robot c'est qui ah Euh, bino basi boa compliqué pe mibali pe kaka ndenge moko po jimo paradis pe bisika aza asaleli ye plan b eh. Jalisho na biso na continue kolobela yo ça va nazo continue kolobela yo yo mpe basalela yo plan b nayebi me ye na koloba kote kuna te nalobela makambo etali miziki eh? ok Bandeko la chanteuse la reine de la musique facile Jael Show eloko ya bien azopema te na musique felicitations bandeko Jael Show travail pe fort pe dire azo travailler penza eh na moment oyo azo travailler fort kutu koleka nakotia bakombo eh? Eh? Sarah Lula par exemple jeune fille azo travailler koleka ye ba repetition ba tournoi ba voyage azosala na ba voyage national eloko ezalaka bien yango wana Pe eloko nazo sepela na Jael azo tia toujours chanson na ye liboso azo sala marketing ya game te Jael vanda na yo vanda na famille na bino penza boza na ba musiciens oui eh nandimi penza champagne asalaka musique na Afrique du Sud Nandimi penza El Matador Prince aza penza chanteur musicien. Nandimi famille Bosange eza famille na yo eza ya Gloria te. Nandimi pe nandimi baza na bolingo baza pe na posa musique no ekeye liboso. Tobosani pe te big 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 manager na yo Gauthier Mascotte la baronne ah la baronne la baronne alobi Gauthier Mascotte nanu pe asala eloko moko te ya malonga mpo na Jael la baronne yo pe dose Gauthier Mascotte azosala eloko mpo na Jael fo tondima ba sud africain bakoki Jael akende na television ya ba sud africain bakoki te Jael apresente ba mindele wana ba mindele wana rien du tout mais Gauthier Mascotte ntango asimbi masolo ntango ba sere ya nene ya kelokelo kaka oyo azolinga abimisa rando azotambola na essence basololi na Gauthier Mascotte ezalaki kaka basere nene ya te ezalaki na ndeko ya Jael oyo ya mwasi oyo aza na Angleterre. Po Jael abombaka ndeko ne mingi eh? abombaka ye mpe na ntina mpo modele bapupolaka na internet fo abombaka vero kombo ne vero eh? Eh, vero ko Nga mpe tala mwasi na nga kombo ne vero Veronique ah me ye anikaka bato te banda nga nazalaki moke ayaka na mobali moko abala mpe kaka mobali moko ti lelo ayaka na mobali moko aza fidèle koleka fidelite koleka fideline alors bandeko nini Raissa Mpongo yo presse boye oh Raissa Mpongo bon allez beta generique yas generique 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 Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza illettre, nabota bana ba kizengi, soki kipe eleki na komivuzula. Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza illettre, nabota bana ba kizengi, soki kipe eleki na komivuzula. Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza illettre, nabota bana ba kizengi, soki kipe eleki na komivuzula. Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza illettre, nabota bana ba kizengi, soki kipe eleki na komivuzula. Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza illettre, nabota bana ba kizengi, soki kipe eleki na komivuzula. Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza illettre, nabota bana ba kizengi, soki kipe eleki na komivuzula. Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza illettre, nabota bana ba kizengi, soki kipe eleki na komivuzula. Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza illettre, nabota bana ba kizengi. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.